Bonjour, bonjour, bonjour. Mbote mingi na bino nyonso to ba bolingaka maman Elia Nitu. Napesi bino mbote, ba ebwe mavimpi moko wazima, est-ce que vous allez bien? Boni bino bandeko na, est-ce que boza malamu journée ebandeli bino ndenge nini? De mon côté ça va, tout va bien par la grâce de Dieu. Nzambe mawazo batela kimia ezali. Bino pe na côté na bino kuna ndenge nini so boza malamu alors bokomelanga na yebaki bayeba ngai baye balingaka nga baza malamu. Ndeko so Nzambe ano liboso kutani na okuta na video oyo awa oza na kati ya Eliane Nitu TV, préparons-nous pour le mariage. Awa oza na chaîne ya Eliane Nitu TV, préparons-nous pour le mariage, votre deuxième maman, maman Eliane Nitu, aza wana pona bino. Awa chaîne na biso ezali pona koéduquer, kotalisa bana na biso bazokende mabala sika, koenseigner pe ba oyo baza déjà na kati ya mabala, ndenge balobaka toujours que on apprend tout le jour. Alors so eza mbala liboso, s'abonner na Eliane Nitu TV, ozala déçu te. Bos'abonner, bos'abonner, et surtout soki os'abonner, kobosana te oactiver cloche ya notification pour que ozalaka notifié à chaque fois que émission ya sika ekokota na kati ya chaîne na biso, ozalaka notifié. Soki mpo osepeli na baémission, banda mpe kopartage mpe na bandeko mosusu bakoka kosala nini, bakoka mpe koprofite na mateya ya maman Eliane Nitu Kimakiankaka, la reine mère Kimakiankaka. Ah, ah. Et voilà, eza ndeko moko ya mwasi abengaki ngai. Boyebi kaka ke ndenge ezalaka na mboka oyo ya poto, mabala poto ndenge ezalaka, mabala poto ezalaka na makambo nango, ezala na baréalité nango. Na Congo ezalaka ke mobali faut akende mosala, akende koluka mbongo mpo aya kobala mwasi, atya mwasi na ye na kati ya ndako. Mais lelo ekóma tout le contraire, ekóma mingimingi na poto eza ke mwasi so aza na posa babala ye, ye nde akosala effort, aluka mbongo, apesa mobali mpo mobali abala ye. Pourquoi? Parce que mwasi soki na poto babali ye te, aza na système yaka tovanda, mwasi azalaka l'aise te, esimbaka te. Mpo mokili ya lelo ndenge ekóma, mama na ngai, mokili ya lelo ndenge ekóma, mokili ekóma trop matata. Réseaux sociaux oyo ebebisi mokili na ndenge akosakana te. Réseaux sociaux oyo, internet oyo, ndenge ye mundele ayaki nango na ndenge mosusu, biso mpe baafricain tokomosala yango na ndenge na biso, surtout congolais tokomosala yango na ndenge na biso, ce qui fait ke bato mosusu bazosala makambo ke nasala mpo faut bamona ngai. Mama TV ekomi trop. Ata moto azalaki moto ya m'as-tu-vu te, mais à partir kaka ya réseaux sociaux akomi moto ya m'as-tu-vu. Ata ezalaki comportement na ye ya m'as-tu-vu te, mais réseaux sociaux oyo ezobebisa, réseaux sociaux échange bato, réseaux sociaux oyo nayebisi bino, elobi ata Karine Mokonzi, shosho shosho oyo shosho eza na makambo. Alors liso na ye kobetela bino eza ndeko moko ya mwasi abengaki ngai, aye kolelela ngai, abi na ngai: "Mama Elia Nitu, tala problème oyo ekomeli ngai." Na bisi ye: "Problème nini yango oyo ekomeli yo, ndeko na ngai mwasi?" Alobi ke yo oyebi ka nde tozala na poto awa, système ayaka tovanda oyo epesaka mpenza bato valeur te. Biso tokoma olinga kaka tozala bamadame, nyonso alingaka azala madame. Oyebi soki bake kobala yo na mairie, balatisi yo mpe te na mosapi, ezalaka eloko mosusu. Donc yo moko oyebi, mama Nitu, nazoki mutu na nga moko bo awutaki Congo, abi azoki mobali nde moko, chéri moko awutaki Congo. Ndenge ezalaka kaka, chéri bakutani kaka na milieu église, parce que bino mo boyebi ke soki moto aye sika, ndenge ezalaka, akendaka wapi? Milieu église te, faut akende église, prière. À partir ya kuna bakoprésente yo mwasi to bakoprésente yo mobali. Et puis motu ntango akendaka na église azalaka toujours na elongi moko ya meme. Moto nyonso ntango akende église azalaka na elongi moko vraiment ya meme. Ntango azokɔta na prière, bamonaki aza moto malamu, nzoka nde na kati na ye aza nkoi, mais libanda na ye aza na ye agneau. Mais na kati ankoi, libanda aza agneau. Na kati ya église epai banda osambela, frère oyo awutaki Congo aye na kati ya église. Sikoyo na kati ya église, ndenge ezalaka kaka, nouveau venu moko aye akuti sœur aza déjà na église. Sœur déjà na kati ya église, ndenge azalaki wana, sœur azalaki ya kobala te, kande na otoyebisa bino na ebandeli. Sikoyo sœur fasa nini, abala. Sikoyo kobala ya sœur, ndenge ezalaka mwa organisation kaka, pasteur lokola garçon yango ayaki azali mwana quartier ya bapasteur na bango, mwana quartier. Ntango aye, pasteur ayambi ye, akomi epa pasteur, azovanda, tout ça. Avanda ndako ya pasteur te, azovanda kaka, pasteur azoleka place ya bandimi, azovanda kaka, mais apistonne, kopistonne na sens neke ah, sœur ndenge aza wana, aa na ye bien, aa na bana na ye, aza abi aza na bana misato, aa na bana na ye misato. Abi sœur aa na bana ne misato, sœur na bana ne misato boye, aa na posa libala, il faut bakaze ye, il faut aza na mobali, il faut abala, tout ça. Donc na pistonne tant que mobali, yo mo okende kuna, okende otya litoi. Mwa mobali mpe aki atie mwasi litoi. Ntango atie mwasi litoi, ah. Mwasi mpe andimi. Sœur abi: "Ah mama, moi j'étais dans les besoins. Omoi na papa abana nde tosi tokabwana boye, kovanda boye nga moko aya naokoka te. Nalingaki yango te, nalingaki fo nazala kaka na mobali. Mpo mobali yango asala nini? Abalanga vraiment kobala." Mama Elia, nayebisi yo, lokola frère aye sika, aza na makoki te. Sœur asali ndenge nini? Sœur ate bongo: "Nga lokola na makoki, yo oza na makoki te, tokosala ndenge nini? Ngai nakokende mosala, yo mpe obanda okende mosala kaka na kati église." Bazwi mpe kaka mwa buku ya motu mosusu, bapesi ye mpo asala nini? Abanda kodébrouiller, abanda okende mosala. "Ngai naoke mosala, yo mpe kende mosala, tokoka koluka makoki ya kobalana. Mais yo lokola oye sika, mokanda ozosala nango, salaire eza mpenza mpo azosala kaka mi-temps, temps partiel kaka. Ngai lokola nasalaka temps plein, naza na CDI na nga, tokosala boye: ngai nakotya mbongo ebele par rapport na yo. Mais ntango yo okobanda kozwa mbongo, ntango yo okozwa mokanda na yo, so obandi kozwa mbongo, apo osala nini? Okozongisela nga mbongo na nga oyo ngai nakotya. Malgré tokotya mbongo, yebaki libala a pa na biso na poto ekutaka cher. Il faut bato na église balia, na mairie il faut balia, et puis na salle, mpo libala ezokende na salle de fête." Sœur alingaki asala rêve ya vie na ye, asala rêve ke yo mobali oyo, tata na bana, toboti bana misato, toboyani, obali ngai te, mais nakoki nanga mpe kose remarier, kose remarier mpenza. En tout cas sœur alingaki babala ye mpenza, ke tata na bana yoka, po oyebi ndenge ezalaka ti mwasi na bali so bakabwani, moko alingaka prouver moninga ke: "Ah, nga sikoyo nasi nazwi, nga sikoyo awa naza bien, oyo nazwi aleki yo, yo osaki boye te, tala oyo asali boye." Boyebi kaka ndenge ezalaka. Oh, frère abi: "Ya pas de souci." Sœur aoke mosala, frère aoke mosala. Frère akendaka mi-temps, sœur akendaka temps plein. Basalaka, baosala, baosala. Aye, mameli ya nitu moke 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 moke, kobongama, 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 kobongama. Une année, mama nitu, une année, mbula mobimba, mbongo na yanga na ya ye, ye kutaki na malonga te, parce que ya banozwane kaka 450 euros. Na 450 euros, so asombi coupon, asali mwa babesoin. Azalaki na eloko te, azalaki na eloko te. Mbongo vraiment, ngai nde nasalaki nini? Nabimisaki mbongo. Mama Elia, nakokisi mbongo 12 000 euros na baéconomie nasalaki mpo na une année, mpo na libala. Nalingaki mbongo ekoka boye, naki na besoin nakokisa mwa 20 000. So nakokisi ata 20 000, nayebi ke mbongo ekozala ya salle, mbongo ekozala ya traiteur, mbongo ya bilamba. Mais nakokisaki déjà 12 000 na une année wana. Nde nabandaki kosala baéconomie, mbongo na obomba mpenza boye na pembeni, banque kutu te, pembeni. Mbongo esalinga 12 000. Naye na 12 000 ekoki na ndako boye wa ndenge natiaka mbongo. Yo mo oyebi kaka poto ti mobali so boyoki ebala na bovanda ndako moko ti ngai mpe naza mwana moke te, ke na mwana moke o chez les parents, naka na ndako na nga. Mobali mpe aye ana posa to eh, tobandi ovanda na biso, mama, tovanda ndako moko. So ntango nayaka na mbongo, eh, tala, amoni mbongo, eh, mbongo epusani, ekomi combien? 3000, ekomi oka 4000. Mbongo, mbongo ekoki 12 000. Mama oyelia netu kokoka, mbongo ekokaki 12 000. Mama na ngai, nayebisi yo, mbongo ntango ekokaki 12 000, esika babombaka mbongo na ndako, sekele eza te. Mwasi na mobali, mbongo yango ke mbongo yango oyo, mbongo ekoki 12 000. Mama Eliane, nakenda mosala, tala ke mosala boye, nazonga na ndako, mobali ere ayaka, mobali aye te, mpo nga nayaka aye mosu avant par rapport na ye. Mobali aye te. Oh. Ya mobali oti ere boye aye te, aye nanu te. Boye ndenge nini? Moke boye te, noyaka telefone, ngrin ngrin ngrin, telefone nanga esonné. "Ah, bonjour madame." "Ah, bonjour madame." "Ah, bonjour monsieur." "Madame, toza na besoin na yo, okuta biso place tel, na poste ya nini, ya police." Eh, madame abangi na poste ya police. Bino mpe mbila, soki asi abengi, yaka, yaka, ofo kende mbila. Mbila poto bakimaki te, ata ndenge nini, ata likambo no elali 20, ata 40, ata 50 ans, bakima mbila poto te. Mbila mosusu okima ya poto, okima, okimele wapi? Mbila poto bakimaka te. Mwasi ya bato asimi nzela, abenga mobali, mobali azoyamba te. Abenga mobali, mobali azoyamba te. Akóma na mbila, akuti mobali kuna na mbila na mbongo. E akuta boye mobali, amoni mobali, batuni: "Oyo nani?" "Copain na ngai." "Copain na yo? Eh, bovandaka ndako moko?" "Eh." Batala copain boye, aza na mokanda te. "Bovandaka, copain na yo asalaka nini?" Abi te, "Copain na ngai asalaka te, parce que ndenge aza boye, nano azwi mikanda te, akendaka mosala te, avandaka na ndako, ngai mutu nasalaka." Ok, d'accord. Yo moto osala, avandaka na ndako, eh? Eh, ok, justement tozwi numéro ya telefone na yo, numéro ya telefone na yo epai na ye, na kati ya telefone na ye nde epai tozwi numéro oyo ya telefone. Yo osalaka mosala nini? Bandi kointerroger ye. Abi te, ngai asalaka mosala na ngai, nakendaka mosala na ngai, natandaka bambetu na nga. Ok, ozwaka salaire na yo tout ça boye na boye, salaire na yo osalaka nango ezalaka ndenge nini? Bazotuna ye. A te, mbongo na ngai nazalaka mosusu nabombaka, mosusu natikaka na abi mpenza, mosusu ezalaka na ndako wana. Kutu mwasi ayebi te ke mobali likambo nini babengeli ye. Mosusu etikalaka na ndako, mosusu natiaka na banque, ndenge ezalaka kaka tusa tusa boye. Ase défendre kaka ndenge aexpliquer ndenge autilisaka mbongo na ye. Bakamati, bakitiseli 12 000 yango pan. Mbongo oyo ekomi 12 000 boye, wuti wapi? Abi ah, mbongo oyo eza na ndako, ezalaki mbongo eza na ndako, 12 000 € na ndako, ezali bapréparatif parce que tozolinga tobalana. Yango nazobomba mbongo oyo moke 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 moke, naza kolingi koka ata 20 000, 25 000, nabanda kose lancer, nabanda kozwa basale, nazwa batraiteur, nazwa bato nyonso tu mpo basalela nga mosala mpo nasala libala na ngai. Ok, babi bon, okolakisa biso contrat de travail. Bayebisalisa contrat de travail, aza na contrat de travail wana te. Balobi faut na contrat de travail oyo biso bafiche de paye mpona bavérifier si réellement mbongo eza ya mosala. Mwana mobali miso eteli, mwasi place azalaki masuba ebimi. E mwasi atali mwana mobali, abi o oh, yo sikoyo ozwaki mbongo oyo na likanisi nini? Ozwi mbongo oyo na likanisi nini? O te, limbisa ngai. Limbisa ngai na ndenge nini? Yo bimi na mbongo ndenge nini? Ah, limbisa ngai, limbisa ngai. Abandi olela wana. Nzoka mwana mobali ndenge azwaki mbongo, azwaki mbongo mpo asa nini? Akima mwasi, akende na mbongo na ye 12 000. Donc likanisa mobali ezalaki ya akima na mbongo 12 000 ya bato oyo azwaki, akima nango, akende nango. Sikoyo bakangaki ye na mbongo ndenge nini? Bolanda lisolo ndenge bakangelaki ye na mbongo. Mbongo wana ye azwaki ya mwana mwasi oyo 12 000, makanisi na ye ezalaki ndenge azwi mbongo, akima, akende na ye, mpo ye mpenza ndenge avandaki wana, ndenge aza komomona mbongo ezobakisama, donc motema kaka duku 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 duku, amona e, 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 mbongo eza awa, mbongo, mbongo. Seke na motu na ye mpenza likambo ya libala ezalaki te, azalaki na likambo ya libala te, motu na ye ezalaki kaka na mbongo wana. Le bien mal acquis. Ntango azwi mbongo, abimi na mbongo, ake na gare, asombi ticket na ye, azoleka ndenge ezalaka 6e sasa, bapolicier kotala kaka, batali ye, babengi ye, yakawa. Aye, ntango aye, bafouiller ye ti batale boye mbongo yango, bameki bamona poste ya police, bamie na poste, bake na ye na biro ya mbila, batala boye mbongo 12 000. Botala motu, 12 000 ya bato nde place bazwaki. Alors ntango bazwi ye, batali na telefone na ye, bamoni numero ya mwasi oyo ya suka basololaki nango. Yango babengaki mwana mwasi oyo. Mwana mwasi aye kokuta mbongo na ye na police. Ajustifier mbongo na ye, eza mbongo ya moyibi te, ajustifier mpenza mbongo na ye. Mais moto bakangaki na mbongo, moyibi. Moyibi asalaki nini? Ayibi mbongo. Mbongo ayibi oyo, baza kopréparer libala ye na mobali na mwasi mpo babalana, mais mbongo eza ya ye te, mbongo eza ya mwasi. Balalisi na poste ya police lelo, lobi baniki lipapu Kongo e wo, bazongisi ye Kongo. Le bien mal acquis. Bazongisi ye na Congo, barefouler ye. Eza mpona kotalisa bandeko mibali. Barefouler ye, bazongisi ye mpo ala mokanda te. Siko bakangi na moyibi, ayibi mbongo ya bato. Batali oyo aza élément dangereux, so totiki kaka a boye, aya osisa France momba na koyiba. Mpo moto avandisi yo na ndako na ye, azoliesa yo, azolatisa yo, bozosala programme tobalana, mais mbongo yango kaka esala libala na bino, yango kaka yo oyibi. En tout cas polisi ayokelaki mawa te. Bakangi na mbongo ya moyibi, aza na mokanda te. Ale, bazongisa mwana mobali wana na Kinshasa. Nde oyo ndeko mwasi abenga, abi tala niveau ya mibali oyo tozotyaka na bandako. Mama ovandi, obi nazwa mobali, tovanda, tobalana, ata nazwa ata valeur na miso ya bato, ata bato bakoyebaki ngambo nabimisi mbongo ya libala, problème eza te. Bato ebele basalaka na bango yango ya problème te, mais essentiel kaka tosala nini? Tobalana. Tala niveau mama Elia Nito, mbongo. Mwana mobali azongi Congo. C'est pour vous dire que mibali ebele, soki aza na ye na galère, yo ozwi ye, otie na kati ya ndako, bosali baprojet, eloko nini ozolakisa mpenza ke ye alingi yo ndenge yo olingi ye? Nini ezolakisa mpenza ke ndenge yo olingi, ndenge alingi yo? Yango wana bolingo ebongaka mobali ye moko asala nini, aya kolinga yo. So mobali mpe aya kolinga yo, mama, ata ovandaka na ndako yo moko, ozala presse te ya kotia na ndako, bobanda kovanda. Et puis makambo ya libala, kobimisa mbongo na yo mpo na libala te ke obala mobali. Non, mobali moto abalaka mwasi. Na poto ezalaka kosalisana, na poto ezalaka ndenge wana, oyo abimisi ndambu, oyo abimisi ndambu. Mais lokola mwana mobali oyo ayaki aza na bozwi nanu te, mosala asala, azwaka mbongo moke, mpo azwa mikanda noki, mpo asala makambo nyonso mbango mbango, mwasi alobaki: "Tikanga nasala économie. Ntango tokobalana, yo kosala nini? Okozongisela ngai mbongo oyo ngai na kodépenser." Mais libala nano ekomi te, ntango ya libala nano ekomi te. Mobali atalabi: "Jamais ngai naomona mbongo boye na miso, natika mbongo." Donc lokoso ya nini? Ya mbongo. Siko mbongo yango asalelaki lokoso, nkolo nango arécupérer yango. Ye moto asali nini? Azongi Afrique, bazongisi ye Congo mpo na bakangaki ye na mbongo 12 000 oyo bakangaki ye nango. Mokanda na poche eza te. Sikoyo soki bakanga ye te, botala sikoyo, soki mbila akangaki ye te, eke ndeko mwasi oyo arécupérer mbongo na ye te, ndeko mwasi oyo anga asala AVC, ndeko mwasi angaki abela tension, ndeko mwasi angaki asouffrir su makasi. Soki azobeta lisolo yango boye, parce que mbongo na arécupérer, ajustifier mbongo na ye, alakisi bacontrat de travail, alakisi mbongo na ye ndenge azwaka, bafiche de paie na ye, alakisi badépense na ye. Ekomi sikoyo bakangi mutu na mbongo, mais yo moko mpe bakomi kocontrôler yo à partir ya mbongo oyo bakangi nango compagnon na ye. Esali sikoyo ye mpe balandela trace na ye, babanda kocontrôler ye, bayeba mosala yango akendaka, mbongo yango azwaka, badépense, tout ça. Boyebi, mbila atika likambo te. Akomaki sikoyo mpe banda kocontrôler ye, batala baimpôts na ye, batala vie na ye, asalaka nini, nyonso wana. Mbila asala nini? Akoti ye na ndako, abandi kosala ye bacontrôle, kaka mpo na mobali oyo azokangaka bala mobali. Bamibali mosusu, moninga azwi yo na ntango apasi, yanga asalisa yo, bobalana. Mpo kobalana yango wana, yo okotia eloko moko te, ye yanga abala yo. Donc moto na moto azalaka na but na ye. Donc but na ye, mabala oyo mpe ya kosalaki, otala, nalakisi yo mwasi na biso, est-ce eza goût na ye? Okolakisa moto mwasi, mais ya goût na ye te. Okolakisa moto mobali, mais eza goût na ye te. Eza chance mpo bato bakuta, okutanisi bato mibale, mwasi abi: "Ah, aza goût na nga." Mobali mpe abi: "Oyo aza goût na ngai." Piston eutaki epa pasteur, mpo naza mwana quartier ya bapasteur. Tala mwasi ye wana, oli avanda kimia, azela babala ye, bapesa ye mokanda te, ye aluli mbongo, lokoso. Soki 12 000, ntango azwaki yango, soki alingaki akende nango wapi? Soki alingaki achanger mboka, soki alingaki asala nini? Ngai na bino toyebi te. Mais malchance ekangi ye. Bapolisa, bato bazalaka bato baintuition. Azoleka, asombaki ticket, azoleka ka boye, paf, yaka nano awa, basimba na bapoche, bacontrôler boye, liboka ya mbongo. Sikoyo na minute oyo aza na Congo, azobenga mwana mwasi oyo: "Antuka limbisa ngai, limbisa ngai, nayebi te lokoso nini esalaki ngai. Banda nabotama na namona mbongo ya ndenge wana te. Limbisa ngai, limbisa ngai, limbisa ngai." Mwasi alobi: "Papa, nalimbisa yo? Nalimbisa yo te. Yo dossier oza na Congo, ndenge oza na Congo, papa, bosana ngai." Tala sikoyo, oye nanu poto ya pasi, eh, bana mibale, oye nanu poto ya pasi, osouffrir, oza moto oteki, baparent babimisi mbongo, odébrouiller na ndenge na yo, osali baeffort kati bangola, outi Angola ti France, wo okomi mpe na France, baprésenter yo mpe mwasi. Mwasi mpe aza bien assise, mosala epai aza na ye mpe bien, akendaka na ye, azalaki na posa mpe aza na mobali, mpo mwasi abongaka na mobali. Tala yo, moto yango balingaki basalisa yo. Mwana mwasi alobaki: "Te, nakopesa mokanda na kobalana, tobalana. So tobalani na mairie, okozwa mokanda na yo." Libala esalami te, mokanda azwi te. Sikoyo tobenga ngo nini? Koloka wana eza nini? Koloka te boye, famille elokaki ye to ye moko amiloki? Ndoki ya vie na ye eza nani? Ye moko ou bien famille na bango? Po mosusu tokoselaka bandoki. Makambo eza kaka lokoso, lokoso ya mbongo ebebiseli avenir, parce que mwana mwasi oyo française. Banga babalana na mairie, alingaki azwa mokanda na ye, abanda mpe kosala vie, abanda mpe kokende mosala, azwa mpe mbongo. Yango wana bandeko, soki mpo oza na mutu oyo oyebi kaka bovandi kaka ina ne ya pamba, bizaleli oyebi na ya malamu te, eloko kosala, tika kolakisaka mbongo na yo nyonso tu. Transparence wana esengami na moto bobalani na ye. Bato bobali bamosusu kutu bayatila mpe babalana, me bavanda bango na transparence te. Transparence esengeli na moto bobalana, mwasi ya libala, mobali ya libala, wana bova na transparence, mbongo na bino yango oyo. Me yo moto ozwi kaka boye, otie na ndako, ale obandi kolakisa bambongo. Bandeko, keba. Sikoyo mwana mobali oyo eske ayaki na bolingo ya solosolo? Moni ntango amoni mbongo, aluli mbongo, aluli su mwasi te, aluli 12000. Donc mwasi alobele so eloko te, ye motema ekaka na 12000, motema ekeka na 12000 euro. Bolingo mpo na ye ezoloba eloko te, ye mposa na ye kaka 12000 euro wana, yango ye alingaki. Sikoyo 12000 euro yango ali yango, ali yango te. O yango bato mosusu na mokili, banzambe alingaka te basala bango mabe. Eza na bana Nzambe mosusu, les enfants de Dieu mis à part. Nzambe aza na bana na ye alingaka makasi. Mwana mobali oyo ndenge ayibaki, akoki mpe okende tita mosu alongo na ye Paris, ake na ye ata Lyon, ake na ye ata Strasbourg, ake ata wapi, place nyonso akoki kokende. Me tala ndenge Nzambe asali makambo ne, bakangi ye. Nzambe atali ke ah, mwana ngai alamukaka ntongo, atikaka bana, akendaka mosala, mbongo na ye okoli yango kaka boye te. Ye arécupere mbongo na bango mibale. Nani perdant? Mobali aperdre. Perdant eza nani? Perdant eza mobali. O mobali moto aperdre. O yango wana bandeko na ngai, bozalaka mpe na habitude ya kobomba mbongo na ndako te. Mbongo babombaka yango na banque, et surtout eza mbongo na okendaka no mosala ya nini yango. Ozwi 300, otiki na banque, oye na 400, obombi na ndako, pourquoi? Mais non, eza na sens te. Ozwi 300, otiki na compte, ozwi 300, obombi na ndako, pourquoi? Non. Voilà, là ce sont mes amis, voilà ba camarades nanga bomoni. Adi Londole beau comme un dieu. Caleb Tukebana. Devos Musoba. Bibish Kapika. Nanga moko la reine mère. On est poto semse. Ah ah ah. Ah, ça fait du bien. Là, on est à Paris. Ça fait vraiment du bien. On est avec Alessenza. Et ça se passe vraiment bien. Je sais pas quoi dire. Rien à dire. Hein. On va manger tout à l'heure la soupe Calaba. La soupe Calaba, c'est une soupe qui vient de la Chine. Nous allons manger les foufous Adi. Les foufous Adi, Adi London. Et c'est du foufou que vous mangez, vous dormez carrément. Ne ratez pas cette occasion. Alors, on est ensemble. On est avec Virus Saba. Vous, vous allez boire à la dévocer. On va dévocer. On va dévocer. Avec mes amis, soza bakamada ba mibali, okozwa ba problème te. Bakamada ba mibali boye, kimia, sans problème. Ce sont mes amis. Les trois garçons que vous voyez là, ce sont mes amis. Wana ba camarade na ngai. Et voilà bandeko, soki oza na mbongo na yo, sala nini? Bomba yango na banque. Transparence eza na mobali oyo abali yo, oyo boza na kati ya ndako moko, boza na vision moko. Soki ozwi nanu copain, oyebi na ezali ne malamu te. En tout cas, kobanda kolakisa makambo mbongo te, parce que mbongo na mwasi eboma mokili oyo. Mpo na lelo tosuki wana. Que Dieu vous bénisse. God bless you. Oyo bomoni eza Adi Londole, mon ami Adi Londole, mon ami Mpangi de Mono, Devos Musoba et mon ami Caleb Tukebana. Bacamarade ya bayembeli bazalaka bien. Voilà. Que Dieu vous bénisse. God, bomoni nga nakalanga moto esengo. Bomoni, eh? Nakalanga moto esengo. Likambo na moto te motema pembe. Que Dieu vous bénisse. God bless you. Mungu anubariki tata nzambe kalusaku muna nzambe anubishaneni bana bete bons. Bisous bisous. Bye bye.